lingomba, ezala matanga, bosolola deja, boyebisaka deja bango ke ngai nazali motu ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Soki bozali na matanga na famille, silisa makambo na yo na ndenge ya famille na bino. Esika bango bakozala na matanga etali biso te, koyebisa biso te. Soki yo mpe okei na esika bazali na baprogramme na bango ya 26 égale 1, okosukela kuna. Awa tokotia yo libanda lingomba, okolanda bango. Je suis Régine MK depuis la France. Alors, ne bougez surtout pas, car vous êtes sur Kimbangu 21, number one. Monica Dembo from London. Kimbangu 21 spreads the news. Kimbangu 21 is number one. Stay tuned. Venus Bayadika à Pointe-Noire, Congo. Vous êtes bien sur Kimbangu 21. La vérité ekotikala bele la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Ba Français ba vont mentir, mentir, il en restera toujours quelque chose. Tozali kokende, qui vivra verra. Article 8. Église kimbanguiste apekisi na bato ya lingomba ya 26 égale 1 baye basalaka na baécole conventionnée kimbanguiste, na département ya santé kimbanguiste, oyo bazali na eseka, balongola bango. Coordonnateur national na bacoordonnateur provinciaux, boza kolanda, bolongola bato ya 26 égale 1 na baécole na biso. Baye mpe bazali kosala na hôpital, na badispensaire na biso, na bacentre de santé, balongwa, bolongola bango. Bareprésentant, boza kolanda. Directeur national ya DKS, boza kolanda, bolongola bato wana, bakende na lingomba na bango, bakende kosala. Bozwa bana na biso ya 3 égale 1, bazwa misala. Biso bandimi ya église kimbanguiste tokoki kosangana lisusu te na bandimi ya lingomba ya 26 égale 1, ezala na matanga, ezala na mariage ya ndako ya Nzambe, ezala na makambo mosusu. Soki na famille na bino bozali na programme ya mariage, ndenge touti koloba, bandeko na yo balingi kobalisa mwana na bango na 26 égale 1, yo mondimi na biso, bosilisa makambo na bino na ndenge ya famille. Kotia makolo te na makambo ya mariage religieux, bokende kosangana na bango ou bien obenga biso. Soki otie makolo kuna esika bazosala mariage na bango, biso awa totie yo libanda ya lingomba. Ezala matanga, bosolola deja, boyebisaka deja bango ke ngai nazali motu ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Soki bozali na matanga na famille, silisa makambo na yo na ndenge ya famille na bino. Esika bango bakozala na matanga etali biso te, koyebisa biso te. Soki yo mpe okei na esika bazali na baprogramme na bango ya 26 égale 1, okosukela kuna. Awa tokotia yo libanda lingomba, okolanda bango. Tata to mama to motu nyonso oyo asambelaka na église kimbanguiste, kasi mwasi to mobali to bana basambelaka na lingomba ya 26 égale 1, ezali malamu kobongisa makambo nano okufi te. Église kimbanguiste akoki kowela nzoto na yo te na bato ya lingomba ya 26 égale 1. Na yango lingomba akosundola nzoto na yo, bakokunda yo na lingomba ya 26 égale 1. Boyebisa bandeko oyo bazali mosika. Awa toza koloba, toyebi ke bazolanda biso, ezala baye bazali na bapays mosusu, ezala baye bakenda 26, baza kolanda, mpo awa makambo ezali lisusu ya kobombana te. Soki biso bakimbanguiste, mwasi na yo asambelaka na lingomba ya 26 égale 1, yo mama, mobali na yo asambelaka na 26 égale 1, to bino tata na mama bozali epai na biso, mais bana na bino bakenda na 26 égale 1, awa nano okufi te, bosolola, bobongisa makambo na bino. Yebisa bango ke ngai nazali mwana ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Mosantu. Soki nakufi, bino bato ya 26 bowela nzoto na ngai te, botika makambo na ngai nyonso lingomba na biso. Bakunda ngai na ba honneur. Soki nzoto na yo eye na paroisse na biso, bana na yo bakokoma na paroisse na biso te. Mwasi na yo to mobali na yo akoya na paroisse na biso te. Bobongisa dejà awa nanu okufi te.